Peuple congolais la pesi bino mbote bino nyonso mbote de partout bozali. Peuple azali na souci ya mboka. Peuple aza amoureux du pays. Peuple azali pour les changements. Peuple azali pour la cohésion nationale. Peuple azali comment on pas si elle qui fait cohésion nationale et salama. Pongai na lungwa na difficulté na passion nga na zanango eza cohésion nationale. Moutako Sabinote, yemoko le président élit les sentinelles du peuple. Amonim Ezoya. Yamana bengi tous les Congolais boya. Pas un sentinelle à peuple. Peuple congolais. Oyo, yazomona. Yamana pas pour expliquer bino pour l'obiezala jamais été. Pour l'obiezala, mbebate. Yamana zomona. Nalobi boye. Kabila tangwa yaki. Kabila. Est-ce Kabila yaki une élection? Kabila yaki na rébellion. Kabila tango na rébellion. Kabila te qui dictateur na Congo. Kabila sali nini? Biloko nyonso tu bomoni na Congo. Muta salaki ango ezalaki Mobutu. Mobutu mutatongi ba biloko nyonso to bango ba yeko kuta se Mobutu. Bola kisabiso loko nini Kabila oyo asali na Congo pe Congo eko kanisela ye. Kabila asali nini? Kabila c'est rébellion. Kabila bomi peuple congolais le kola banzinzi. Basi ba bomar, basi ba kenda ko boma na Rwanda. Biso toza na politique, biso toza ba résistance, oyo toza pacifique. Minduki na biso ezali cohésion nationale, eza ko solola. Yangona minduki na biso, mutu nyonso to na mukilata awa. Bitumba ya 45-40 awa ya bitumbo ezalaka na France awa. À l'époque, en 1945, bitumba ezalaka batu bafandaka. Eloko nyonso tu batu bafandaka. Babengi ba Rwandete, babengi peuple congolais nyonso to fanda po tozo perdre mboka. Papa Ngwanda lobaka mboka oyo Félix ayena nanibo fungula misu Félix aye pour la localisation. Papa Ngwanda lobaki tango les sentinelles du peuple. Martin Fayulu m'a dit l'homme de cohésion nationale, l'homme de solution, l'homme des changements. Aye amoni musika grand aigle du Congo. Aye le peuple boya wa po bope sanga fotite boya mbangu to solola po na mboka na biso lingo kende na batoyo lokola ba Félix Kisekedi na batoyo lokola ba Kabila na batoyo ba dirigeant pays ba boma bino tile lo ba boma kabino bayena ba corps na mboka pouvoir de marchaka na kenda na ba corte Kabila yetangwa yaki na bakoro oyo na nini na dialogue saka na Kisasa oyo batu bakendaka te ye Kabila kendaki na nini na nini na dialogue o papa Kisekedi tango saka senga dialogue te papa Kisekedi asenga dialogue te asenga dialogue po mboka komeki batu bakomi kokufa mboka komeki mabe makasi nani papa Kisekedi asenga dialogue parce que mboka passe le cas qui makasi. Yamona zomona ke moi changement kotaki biso tozo kende pona ba pouvoir te biso tozo kende pona ba pesa biso pouvoir to concerne na pouvoir nini Kabila yaki ko proposer ba te Fayulu pouvoir toboya Félix yemoka tandame to kota na biloko na bangwana soki ba yinya salite toboya kaka lelo to kende na pouvoir ko sala nini kosala nini na pouvoir wana batu wana baye pour baboma bino bako diriger pays na bakor bango nyonso ceux qui bazo telema cohésion nationale oyo po bakor na bango basinyaki kokufa nani bakabila wana na barestot wana bango susi na bango chéri na bango Félix Kisekedi po bazomona keno basinya bakor na bango ceux qui Félix alungwe biso tozonga. Ya popto boma sous peuple congolais fongola misu tango bozala kina Kabila apesi bino nini bola kisabiso loko Kabila apesa bino ata hôpital asala ata nini Kabila sali bino na Congo asala nini bala pele zaki pona yemoko abrikone babala balo bobuta asalaki pona yemoko tamla kala ba voiture nini embouteillage yango komisu makasi koleka nzale komisu makasi koleka Kabila tongani azwa ba entreprise nyonso tu ya lete komi ya ye akanga kinga kati wana mabela bato peuple azwa ngo komi kinga kati azwa ba nini ba nyama na biso nyonso oto zaki na ngo ba animal na biso nyonso
tozaki nango akiko tiango na kati ya kinga kati na ye Kabila sala nini Kabila il fallait Félix akangisa Kabila il fallait Félix akena prison Kabila on a po aboma lelo mukendi torata mukendi wa lobaki le peuple gagne toujours torata ye torabatu bakufwa Kabila atia moto na nini na plot na nini na permanence ya IDPS atia moto batu bazika kozika la na monde entier salamate elekela na mundele na kisi ya ko traiter bato bazika ka ezalaka te pourquoi ba pompier bazala kite batu bazika lokola basoso batu bazonga lokola soso ba uti kotumba na makala Kabila wana Kabila nazo silika ndoko bomoni ba resource wana nyoso ba telemi wana bato Kabila nyoso ba telemi bazo telemi la cohésion nationale pourquoi bazo telema pourquoi parce que bazana ba corps na Félix balingi te biso to sala cohésion nationale po ba corps na bango ko kufa na Félix nanga so bazo silika pona biloko ne wana zo sala wana ya ba rebellion ya ba azar rebelle akosala ba biloko ne wana ba rebellion po akota na Congo yango wana azoboya cohésion nationale pona bango bazana posa baboma Félix yango na biso tolobi boye yo nanga soko azokota po baboma Félix asala Félix mabe biso tolobi boye biso to opesa Félix mabe kita biso to wela nde mboka na biso kende te pona nini po bana na biso mboka bato konyokoma peuple konyokoma susu koleka kuti ya Félix koleka lisusu bananga na bazo ya kokota na bakor basina na Rwanda na kor basina na Kagame nanga Kagame na simana ye Kagame mutu azopesa ye ba minduki babiloko azosala neza Kagame pona nini baya kokota na Congo bakoza na Congo ndenge le président il dit Martin Fayulu l'homme de la cohésion nationale ayebisa kibino soki bomoni bato nyonso tu oyo bango nyonso wana bazokokota na banani yo bajournaliste oyo bozomona na ba YouTube bango baliaka na ba YouTube baza basalariere te basalaka te bango soki na moya lelo oyo soki olotangi kombo Fayulu te YouTube ekotalo te okokota bavite il faut finga Fayulu il faut sala o finga ono ba mabe pona batu ya Félix pona batu ya Kabila pona batu ya nanga bayoka batu ya nanga na tango bakoyoka bavie koti yango na bango bazosala bongo nani oyo nani baziba Moïse Katumbi bino bo ka Fayulu opesa nani babi biso to opesa babe ki pa Félix te biso to sauver de mboka Moïse Katumbi ye wana apesa ka Kabila nani Félix babe kite akandaki na babiloko na bango na soki ba union sacrée te biso to kendeki bomona ki biso kuna na biloko na bino ba union ya sanité bomona ki biso bemba kendeki te akendeki te mozute babe ki saki ete bazalaki combien baeva bazali babakeite bazalaki combien fona tikali ye moko po azala bitumba ya solo nangina le beloko moko eza très important peuple congolais boyokanga soki bolandanga bien soki el président Martin Fayulu tanga sengi bino pona cohésion nationale abi peuple nyonso to afanda na mesa to solola boza libre ya koboya boza libre à vous, vous êtes libre, il y a une passer toi la démocratie. Mais, cohésion nationale, c'est que vous bondissez encore. Et ça n'a pas en Zambé, beaucoup de bondissez encore, t'es beaucoup échoué. Jésus-Christ a zalaki sur la croix. Bakoka qui était pourquoi? Pour ça qui n'a pas en Zambé. Azaki na maboko en Zambé, azaki na play en Zambé. Muta bondissaka ka play en Zambé, a échouaka. Soko bundisa cohésion nationale za lokolo so bundisa nzambe po eza na plan ya nzambe okokate cohésion nationale eza na maboko ya nzambe so ya kobundisa ngo boko échoué boko ya kolobela mambaloba na bino ya ndenge bolobaki na Jésus Christ ndenge bolobaki makambo nyonso ndenge bafarisien babandaki koloba mutu azaki victoire ezaki Jésus. Pourquoi Jésus azaki victoire? Parce que ezalaki na plan ya Nzambe. Yango na bomona ki yango na James Sabino boye. Soki Kabila
katumbi banani nyonso tu wana soki bayebi plan ya nzambe soki bayebi yango te c'est normal bakotelemela Fayulu po bayebi yango te parce que nzambe alakisi bango te yango bomonaki Jésus Christ soki diable ayebaki plan ya nzambe ayebaki plan Jésus diable alingaka sacrifier Jésus Christ te parce que ayebaki kizolaka so na sacrifier Jésus Christ biso tokobika biso tokozala na lumière yango na diable ayebaki plan ya nzambe te yango na cohésion nationale eza plan ya nzambe soki diable ayebi yango akobundisa Fayulu te soki azabundisa yango parce que eza plan euti na nzambe epuis bakoeshue nazobisa bino mutu nyonso akotelemela yango baza na bakor neti bajournaliste nyonso bozomona oyo bapiero ruara bato nyonso tu wana bavuvu soki bamele vuvu bato nyonso tu wana oyo bozomona bango banani oyo omusalinga Fayulu te oyo nani babolojwa bango nyonso tu kuna na Congo bazwi bambongo mpo batelemela Fayulu bazwi bambongo mbongo ekoti po batelemela président Martin Fayulu Pierre Ruara azali pire petit ya nanga c'est normal il faut me comprendre so azotelemela Fayulu c'est normal aza pire petit ya nanga aza pire petit ya Félix Tshisekedi pire petit ya nanga ye Pierre Ruara aza pire petit ya nani ya Kabila c'est normal atelemela nani Martin Fayulu c'est normal Pierre Ruara aza pharisien batelemela Jésus sur la croix c'est normal. Mais la président Martin Fayulu, c'est tout à fait normal. Ozomon, et non konyo surtout ya malamu batele me la kayango. Bolinga te. Motu nyoso tu. Oyo nyoso tu côté le melango. Mais aza pharisien. Oya no ba sacrifier que Jésus Christ la croix. Pour na batu ba bikate. Yango na bazotele me la président Martin Fayulu na cohésion nationale. Pourquoi? Pour peuple linge bima la liboule comme il attend ya libération. Mais je te dis encore pour na pouvoir te. Mais je te dis encore pour Seleki, kokanga baboloko injustement, tala na prison batu bakufi, ba innocent, prison tondi batu, oyibi kaka soki bombo batio na prison, mais ba détournement ba millions, bazoko tia ba na prison te. Lelo jamais kabu de la prison, lelo ba ki mukobe na prison pour rien, ba tondi si prison pour rien. Ya mona biso tolobi, pas Seleki, misala ezate, Kabila tikile bino misala. Na posé la question. Kabila c'est un rebelle. Il a voté été. Kabila a une rébellion. A sali 18 ans. Na matabi si ma pesiye. A sali nini. A sekele bino nini. Kabila c'est une rébellion. Oyo boyo kaka. Un aventurier. Un grand assassin au Congo. Bon la kate tambolinete. Bon la kate ndenga zarakate. Un assassin. Un assassin. Aregretaka pourquoi tu as pouvoir aregretaka ngo yango mona zo bundisa kwa hizo nationale bazana souci ya Sherina Bango libala na bango ya Félix Tshisekedi Kabila azokazua ya Sherina ya Félix Tshisekedi Félix Tshisekedi ajoka ndezua alobiote Félix Tshisekedi alinga kende sokobala muba alinga kende kobala suli bala mususu azokazua mutazo sala ye na bakor ba signala Félix que soki lelo Félix alungwe na bakor ba signaki bachaye yango wana zo bundisa kwa hizo national nanga zo bundisa kwa hizo national po akota na Congo boma Félix baza ba rebelle bongo siko Félix a commis ennemi na biso azamona mboka bino bongo azamona biso to lingana ko boma Félix Félix toka ko démissionner ce que c'est la constitution mais c'est la constitution te a démissionner ndegeni biso to linga to ebisa yeke mboka za kufa papa Tshisekedi asengaka ko ye Kabila ye wana mboka tango papa Tshisekedi asengaka akorte ye Kabila wana akina ba Rwanda te ye mutu na suki mbonga kofi boy se Kabila wana akina ba Rwanda ba ngone spaso fime na ba ko o ba singa na ba Rwanda ya ngone ba sobe cohésion nationale pour la nini pour l'intérêt na bango pour l'intérêt à peuple te pour l'intérêt na bango nazo sala vidéo nazoya pour nazana musala la faou se jeta kabuyo bo panzela nga voice oyo e comme la ti
et pas à Kabila. Merci peuple congolais na batoba lingara. La fois où c'est cohésion nationale toujours. Yangonde Lissasi, Yangonde article 64, cohésion nationale. Yangonde article 64, Yangonde Munduki na biso, pour biso, toza na biso pacifique. Pouvoir na nini, biso toza ba résistance, il y a pacifique. Biso Munduki na biso zali cohésion nationale. Yango wana 64 na biso, yango wana ko sauver peuple, yango wana fufu e ko zonga na sani ya peuple, yango wana sécurité ya peuple, yango wana sécurité ya peuple, yango wana justice ya peuple, le vrai justice, cohésion nationale. Fufu e ko zonga na sani, cohésion nationale. École ya mwana ya solo, cohésion nationale. Santé ya mwana ya solo, vertu ya santé ya mwana ya peuple, cohésion nationale. Pour vivre bien, cohésion nationale. Pour battre la bino banda coûter, cohésion nationale. Bakende ko botte la bino banda kunanko, cohésion nationale. Yangom te ko la bino banda kunabino. Yamana dozo ba peuple congolais soutenir cohésion nationale. Eza pour la vie na yo, ezali pour na partager ba postete, ezali pour na yo. Bango nyonso to bazoba ya cohésion nationale pour ba signer ba accord na Kagame. Bango nyonso Kabila signer accord, Félix Yamokaza na Kagame, batu nyonso baza na Kagame. Bango nyonso bazo vivre pour na to boma ba accord na bango. Cohésion nationale, na peuple to kotele melananga, akokota te, to koninga pete nanga akoboma Félix, to boy. Yo Aristote, yo Zoloba o, bino bo gerate. Yo Kabila geraki, tango Kabila yeki na ba bots, yambula a geraki, Congo mutepesi et tout. Ye wana atonga château, akamata banyama na biso nyonso to na kati, azo banyama nyonso to mobuta tika, akenda ko tshanga na mboka, akenda ko tshene loko le akanga banyama na biso nyonso, banimal na biso nyonso. Oyo nzamba sala pona Congo, akamata ngo akenda ko tshanga na ndaku na ye, biso to ko kipe ko tshia banyama wana pona ba touriste, ba utobipai na bipai, ba kotala forêt na biso, ba kotala pe biso pe toza la forêt ya kitoko, toza na batu pe ba ya kolekaka, batala ka pe banyama wana, neti okapi moko ezanga na Kinshasa kuna, ezaka batache ya roux, ya blanc, ezala kaka na Congo, ezaka na monde entier te, nzamba asala ngoka na Congo. Mais Kabila zo banyama wana nyonso akenda kotia, lelo toza la kasute na forêt ke batu ba ya kotala ka pe banyama na Congo, to kotaka pe mbongo na l'état, to kotaka pe mbongo na économie ya mboka. Kabila kanga nyonso, yo Aristote, yo ko expliquer tout ça, Kabila gera, Kabila tanga, et il est très Kabila tanga, tanga zolo babiso to boko gere, nazo ibisayo, président Martin Fayulu, directeur, na resto mobile, atanga classe plus que Kabila. Kabila zene loko la mutute, Kabila loko zene loko la mutu koboma banyama, koboma peuple loko la banyama. Kabila zo Rwandais, oya kina ba Rwandais. Yo ngono banini. Kabila kina ba bot, ele bata papa wemba. Bino yo risoto yo ba yeba kiyo. Yo ne loko boko bima, ba yeba bino bosi bo gérer tina 18 ans, bo sali rien, bo échouer. Pourquoi bo condamner Félix? Bino de bo pesa Félix pouvoir. Bino de bo pesa Félix pouvoir. Les gens qui Félix de la Zabor. Et bino te ezaki pouvoir à mutu, pouvoir à batu ya peuple, bo yibi bo pesi Félix. Bino fo bo senga, bino bo sabato ko bate, bino bo za ko batu ya bino bo za modernité, bino bo za batu ko pesa leçon morale na batu te, bino ba récitant bino. Et puis donc on le bapé, yo risque maman chanter la l'équipe façon fois descendre la classe, maman chanter la gérant na l'état, mais yo on gérant na l'état yo Aristote, on gérant na l'état, on chanter la gérante, bateau ba gérante ba yana ba yele, bino bo gérer na Congo yo Aristote, on zui nini, bo sali nini, bo zui ka botondi si ma poche, bo mi peuple, bo sali ba mikila. Ku pouvoir na bino wana ya Kabila yo Aristote, bozana makila na maboko bino, bozana makila, bobo mi peuple pu Congo, nzamba kolinga bino te bozana ba makila, po bozonga suna pouvoir lokuta, ko rêve ko tuté, ko rêve ngote Kabila ko zonga na nina pouvoir te, azade ceux qui babiloko ba pe bozona kini kuna bo pesa ceux qui loi moko bo importer jakaye afanda nango.
aza soki sénateur à vie akozonga na pouvoir kosala nini bino bozomona bakongolais lokola banyama bino bozomona bakongolais lokola bazoba bino baaristote afasi mama Chantal mama Chantal Mobodi bando koexplike yo kofaire raisonner yo po azalaki afasi ya Kabila azalaki afasi na yo ntango azomona yo azomela Kabila oyoki nebisa yo akende kofinga Félix Tshisekedi soki batieli ye mpe mutu ya Félix afasi ne mpe kozala Félix akorépondre mpe bongo o bozokotela Félix bongo yo bopesi kutu Félix bakolo maboko libumu mutu bopesi bino nyonso susi ezosala bino bongo po sheri na bino alinga tika bino yango na bozosala susi bokomi kolobaka ifafondaka na 2018 afona 2018 mpona bakor na bino bosinyaki mboka nini yango wana efifaka na bakor mboka nini efifaka na bakor bino bopesi Félix pouvoir boloko bozu pouvoir à peuple bopesi Félix bokamati ozola baobi Moïse Katumbi yaza na eloko koloba Moïse Katumbi apesi Félix babeki ya na eloko koloba Bemba za eloko koloba mosusu aza eloko koloba o mosusu afandi na poto awa roi oyo afandi na mboka oyo koma na ye soki Frank Diongo mutu moko dépassé mutu moko oyo aza sacrifié ye Frank Diongo sacrifié yango naningaki alandananga alingala ndananga sacrifié banga babeta ye na batu ya nani ya soki la poste du progrès akimia wala mdako loba Félix c'est mon fils Félix c'est mon fils lelo azawa un exil politique sans voiture sans nini afonda kesa musala aliaka RSA aliaka mbongo chômage awa bafutaka soki 400 euros un aventurier lokola ye yekutaza eloko koloba te un perdu un sacrifié mutu wana soki Frank Diongo ana yo ana komolanda nanga akomolanda barwandais parce que c'est normal asoutenaka barwandais c'est normal Pierre asoutenaka barwandais Pierre asoutenaka nanga za rwandais c'est normal yango nazomona azolinga soutenir nanga ayakoboma Félix po yazonga akozonga na Congo te biso mpe soki tozu pouvoir Pierre akoyaka